O mama ye, mama nalobi, mama ye, telema bondela, tolo na se, butu mpe na moi, kolemba te mama, telema bondela, bisika nyonso ozali. Donc ndo nayebisaki yo masa ye chinois oyo matonga bapale tu ye. Amoni aza otushe mwani ya bowa. Abi donc ye nde oka chinois, un chinois Congo oyo osala bamisala, azotongatonga, eza ye. Tasi omoni kuwa shandowa sarusukusu zabanyawa sutu moni ya kushukuwa nawasa. Soki omoni immeuble oyo, ndako na ndako, etage wana, ye moto atonga yango, ye mpe moto aoteka. Ye moto atonga yango. Ye azalaka atongi, ateki. Mais aza moto moko Aza mystique. makasi. Sisa ota. Mais mpona kokende mosika te, ngai na baséjour na ngai, donc natikali na une semaine. Ah bon? Ouais, nazalaka na posa, otikali na oyo mingi mibale, oyo mibale. Oui. Ici, ici, Saudu zamanya kuwa. Nyonso mibale oyo, donc bakobuka clôture wana, ekomi kaka eloko moko. Sisu to awa. Atuni nyonso. Sakundusi omoni kusiza zienta unisowa. Alobi boye, alobi soki oza prêt, opesi kosala nyonso, bokoti na kati. Mambo te wana, mambo nakotamisa biloko na moi kaka boye na prêt. Somoni bango apparemment. Non, tokoki kaka sikoyo tosali makambo nyonso, tosilani. Sanduso suku tusho mwanya kuwa ya. Tokende malamu. Zando. Eza mama moko fo toluka kwa moko. C'est ça ce que moi je veux. Ça dérange pas. Sisa tusho mwanya wa. Pas de problème, nga za kusa eloko ya oyo esila, ok, po nga za mokusa. Sa sisa wa. Na bibima oyo mozoba boyeko. Je te comprends pas. Oh. Mais c'est comme si mobo alali bapike na moustique mobo mbala moko boye, du coup. Naboyi na nga relation oyo omemela nga eloko te na kati ya ndako oyo. Eza na onini yango banda na vandi na ndako oyo opesanga ya malonga aboni boyeko. Nalobi boye, ezala na kimia, zwa na kimia nano. C'est quoi au juste? Explique nga, tozalaki no bien na butu. Nalobi boye, nalingi komona osu na ndako na nga te. Kende libela, parce que nga nasali yango nyonso, nalembi na ngai. Okolema vieki Mario te, okolema vieki Mario te. Mokoli yo kosalela nga ntango nga nasalelaka yo, nalingi te. Omosi otie makolo so, nakokangisa yo. Ola, ola, ola. Nini yango boye? Olatisa ngai, il faut panza sango, papa. Nakofa te. Papa, nalembi ya kende. Kanga na monoko. Oh. Ozopelisa na ye monoko. Vraiment, papa, ta yo. Tofandi na mosali na Nzambe awa, toza na kati ya ndako, ozotia monoko. Te, te, papa. Et puis toza na prière ya 6 jours, ye moko alobaki tia tolo na se, bele ya Yesu Masiya. Te, nalingi te, papa, kendele. Nga nalembi na nga vie ya kozwa moto en charge. Oyo eza Nzambe. Nkolo bona age na bana aza kozwa en charge, nasomeke lipa, nasomeke lamba, nasaleke nyonso, nalesaka ye. Nalembi na nga. Yokana na yo. Oh. Papa. Oh. Normalement mpe nga mpe ndenge naloba, toyali bato, tokofanda na mokolo moko te na kati ya ndako, lipa ya 200, badefi mapa 300, batia yo na kati. Toza na nyonga mama wana 1200, lokola ngai nayebe na ye na yango te, tokofuta yo biloko liamaka te. Kaka bakomona yo tisa mpo ya ngeringeri, otiyelama na yo basoda américain, yo wana na jeans close, obima. Sikoyo awa tofandaka na be ya ofele, ata moto yango jo ofande mpe bandeko, ata sengiso mpiaka te. Nazwi déjà, nazwi déjà ba contact. Yesu mpe. Ah, papa, tika. Ozo contact te, tokolia contact. Mama Nina Manifa ayesi ngai, aopesanga marché mokala mingi. Ye mama Nina azolia na poto, yo otiaka ye. Papa, songa nazwi mbongo. Kende na yo, kende, kende. Ah, kitoko. Moto ayaka na yo ye. Kende. Ye moto alobi kenda. Kende, kende. Ngana kelisi moto obomana nini, nzoka eza na likambo. Kende komoso Yesu alokanisa o naoloba nawe. Ata montre soki otekaki yango, ofuta mapa te. Kipasta banda banda kala eloko. Okoma be na Bible, Bible esali mpe eza lokola thermomètre. Nakopesa, ngai nalinga mwasi na nga, papa. Te, nga nalingi na ngai yo te, nga nalingi yo te. Lelo te, mpona moto nakopesa. Naboyi na ngai yo e, naboyi yo kima yo, nalembi ye, eza nini? Nani aliakisa na biloko na ngai? Ye moto aliaki wana. Na yo, tala na yo moko, sana biloko ya bokilo mpo olei, oza na mpasi te. Oyo ezali Biblia, oyo eza Bible te, otangaka yango ngonga nyonso e. Tokolia Bible na yo. Mwana nga mpe na mwana okokabola biso. Te. Okokende, otinga manini yango, otikeli ngo na kati ya ndako oyo, tinga mani babengani yo, oboni boye ko ye babengana ko te. Papa, na pire esprit, tobongana te, ezali mosali na Nzambe, toboyi malédiction ya kolo. Kamata biloko noki. Papa, biloko elandi nsima. Te, kamata siki noki, et puis goye lisusu te. Yo namona na ngai, naboyi na ngai. Lokola naboyi na ngai nyonso wana. Na keno natambola tambola natabakande ekita bonazo. Ya te, papa, na nkombo ya Yesu, yo Nzambe. Koya te. Tolobi toboyi na biso. Ngai papa moto nayambaka nabombaka nalobi libere indépendance, libere ezala libre, kende otambola sala mosala. Basali nzembo bazalaka baninga bake bateya ata na wenze ati mwa kisakasaka na ye ya makasi na mongongo na ye na mbonda na ye azongi na baninga bazonga te na eloko yoki pasteur ngo bapesaka ata badime te. Okomona kaka papa frère oyo akabelaki ngai keche, papa frère oyo apiaki ngai simi, yo bafrère bapiaka kaka basimisi na basimi na bani. Papa, awa kobengani ye jwa engagement yo. Papa, moto azoya jika azoya makambo echange, moto apoto oya. Azoya lelo? Lelo ese ebengani pamba, makambo echange. Osombelaki ye mwa bakoka te? Nyonso nasombelaki te, biloko eza deja. Molei na yo ya pasteur aliaka mingi, ali yango te. Papa, nabomaka mosika. Ye azoya lelo? Ayaka lelo. Zela nazwa komba komba. Papa. Je n'arrive pas. Oh, comment? Non, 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 papa. Ça va. Bébé, c'est quoi? Nangaki nasala o surprise moko, nangi nasala o surprise. Nakoki koyebisa yo, nakoki koyebisa yo. Nakutanaki na bacommissionnaire moko boye, il faut bato batekela nga de appartement et puis napesi yango mpe déjà mbongo. Ah, osombi yango? Oui, papa. Ezala basamble? Non, ezalaki ba 4 chambres et puis ba salle de bain, cuisine, tout ça là. Nakokata ngambo teki kofiasi. Papa, écoute-moi s'il vous plaît. Ti locataire ngambo na modifie ndako. Bébé, so nalobi na yo okondima te. Joani, bato wana bazalaki na bango baescro. Baescroke ngai. Eponde mbofa yo kasange. Nde naza boye na flat, donc nde eza boye, il faut déjà na libéré ngo na ba 13 heures awa. Yango nde na ye awa, chéri, okoki kotika nga te, bobongisela nga ta chambre moko kuna na kati parce que nani babongisa? Ngai, papa, oui. Famille ya tata na mama na yo baza na bongo? Famille ya tata na yo baboti na ntango ozoyeba telema na papa, monsieur, telema na navanda na papa parce que non. Papa, telema na tokolia parfait na ya kote te, oyoki? Tokolia simisi. Depuis le matin, je ne suis pas encore marié. Papa, bébé, tu me laisses tomber comme ça? Monsieur. Oui, papa. Uti mboka nini? Notre Allemagne, papa. Allemagne. Loba na bino komona ene. Kota, kota na internet, ekomela loba na bino, loba bayibi yo na. Bimawa. Kufa kufa te. Bimawa. Ata je te papa. Je nini? Ah, yo bongo oyaki na poto, omonaki ngai, oyebi elongi na ngai. Mwasi na yo bala ye na famille nini? Tata na mama na babala ye. Ale bima. Ah, Afrique eza bizarre. Eh, poto nde eza, poto nde eza elengi. Sérieux. Utana yo tombe. Osala nini? Asanzola yo. Oza no ngenju, hein? Oye mpe kwatukwatu na kingo na makambo lokola ngolbert obi nazalaki na mbongo na ngai, nazwi appartement mibale, bayibi ngai. C'est pas normal. Bébé, écoute, naokende te, nga nazali ya parce que nazali tika okende te, naokende wapi papa? Naokende wapi? Jila. Oh, c'est quoi ça? Oyebaka je pas ebende. Pour l'instant. Nabeta moto moko abena 93 na dongo, même etai na yo, bima kende, bima kende. Ntango okitaki na fio na yo, omonaki ngai te na aéroport ya Njilo, omonaki ngai te. Nsima te, nakende, nakoki kotekende. Bambongo nga natinda awa azotinaka tout le temps, chéri, nde naza na mbongo loyer te et puis bolingo na yo opesaki na bolingo na yo. Na bolingo. Akobokela osoni soki otie monoko epa na ngai, aventurier monsieur. Bébé. Moto apui ne yo, arese yo, arese yo ndenge na jile le père journaliste ya TV5, kende ndenge jile le père. Yo jika otinga otinga na Rifa. Papa, tu sais quoi? Naza moto nayaki nayeba esika nini nazoya kobala. Si na yango esali, na yango esali, monsieur, likambo nini? Pas de problème, bolakisi nga ma ndenge bozali, omoni, oui. Nani belle famille te? Oyo belle famille na ye te. Si papa Rifa, omoni eloko oyebisaki nga nasala yango, nasali na biso, esimbi, okoki kondima te. Nakosi kaka na bi papa nde eza esprit ngai tout ça là, naza so na eloko te na fati, bangi babenga na ngai, je te dis, nakosi bangai, papa, bolukelanga mwa chambre moko na kati. Papa ayebisa nga akobeta ngai, akobela ngai soi, et puis na mwasi wana, oui, voilà. Donc idée opesaki nga wana, donc nameki yango, esimbi tellement, et puis nakamwi, oui, abengani ngai. Papa, omoni na kati ya saki oyo. Nani papa Bokilo? Nangai nayeba Papa Bokilo. Soki olingaka ngai ya solo. Grand frère. Omoni mbongo eza boye te, nakoki kosunga, mbongo eza boye, nakoki kopesa. Kanano bokilo wa moto eza te. Te makasi chaque fin du mois ngai Rolls oyo nazalaki ya provision, natika yango argent de poche nyonso. Alobaki na ngai papa, Rolls atindi ngai, Rolls atindi ngai, oza bokili na ngai ndenge na boti, ndenge na boti. Merci beaucoup. Nani papa? Pardon. Oloba nini kasi na place? Baje eza na kati, baje eza na kati, bebe. Yo ndenge osali biso je, biso tokosala oje te. Je na bino eza mwa makasi mingi, oyo esalami boye eteya bino. Nsima so bokutani na moto mosusu, bosala ye boye te. Merci beaucoup. Papa Arman, mwana poto Arman, papa Bokilo. Papa, nyonso kaka yo, omoni papa, nyonso kaka yo. Yo nde moto banda kofinga ye, banda kofinga ye. Moto soki auti poto ya bombamaka na ye. Te papa, yo nde moto banda. Ofingaki, obengani, olongoli, ekotemisi ekula kiti, nyonso kaka yo moto mama papa. Oza na nimero ya pasteur te? Nzau Nobengi naloba nini? Obenganaki deja. Oza mona mabe. Papa, yo nde moto papa mabe. Ozokotisa ngai na libulu ya ofele. Ngai nazalaki modele oyo te. Mosi bokoyela ngai bilongi ata kama. Kanga biloko nobimaki. O mama ye, mama nalobi, mama ye, telema bondela.